Hello, coucou ma grande famille, bonjour, bonsoir, ça dépend de la vidéo nanga. Et ça nga bino coach Fizz na encore et toujours moi namboka kandenge tolobaka. Avant tout les tsakayi mais kolo na pe manatalo na première position. Nzambo abate bon nanga, ya yo abonné nanga, na ba téléspectateurs pensent à travers le monde entier que le bon Dieu nous encombre par sa grâce divine. Petit kakaï toujours la première position. Na ba vie na biso quotidienne, banda ko na biso misala na biso, ba vie mauvaise na biso, ba projet na biso, vie bana na biso, yenda demeurer na biso elongo. Et le reste eyaka après. Tous les cas, to pesa papa, isika na ya lokumu, et puis to ebanini oyo mwana mboka amemeli bino na poko na le. Merci nzambe na bana bitiki, mobala ba veve papa na borfela na pesio merci. Zambo aza kwa accordé biso pe manatalo to futela ka centimètre. Yoshua Masia le lion de la tribu de Juda. Zambo alesa ka ndeke likolo azala kana bilangati. Zambo aza ko batela biso butu lokola moi. Bisika ba ekantation ya monde ténèbres za ko sala mabutu lokola moi nzambe. To leka kawana to zala ka épargner le mona barkange na boza ko camper tout autour na biso. Ya mo papa na yoko pesa merci. Komisa masanzo na mailonga na ngai na ba merveille pe ba bonté na on qui est ta main puissante glorieux Seigneur et oza ko inonder biso jour comme nuit na ko pesa merci et le mona ndako na ngai libota na ngai pe ba bonné na ngai to tiki nyoso biso maboko na poko na biso oyo nyoso to sola nzambe ngana salaka instrument pamba yo nzambo za ko transmettre ba message oyo ekita na mitema bandeko esala misala nango bisika passe ezala ki lobiko ekota bisika bokono ezala ki kena ko pesa solution bisika ba séparation ezala ki na ko réunir à nouveau to détruire nyonso ya monde austral oyaka ko nuire ba page ya bato oyaka ko détruire misala na bato oyelinga te bato ba progresser ba avancer na page ya coach Fizz na ténèbres za lesika te to écraser misala na bango na combo na le Dieu tout puissant na inonde page na ngezala na TikTok na makila na mona no Christ veille sur bon moi nanga ndako nanga bana nanga ba projet vie nanga libota nanga pena ba bonné nanga pense à travers le monde entier Seigneur assistez mutu na ndako ne pena misana ba projet na ye to tiki nyonso na combo na le Dieu tout puissant merci Père de gloire amen. Merci ma grande famille kanengi to baka sans zambe to ça les côté et boy to ebi to ça ko demere na ye longo azana biso azako batela biso elongo na barkange ne bazako camper tout autour à page à coach Fizz na pona ko batela ngai na yo muto za kolandanga pe na babone na nga banso à travers le monde entier to leki na deuxième position kanengi coach Fizz na lobaka apanjo kwetu ici c'est chez vous à indépendant bino la seule et l'unique et la marraine de tous maman bana bitike moi soit pour sauver la communauté néo-africaine. Nulle part. Quand je dis nulle part, nulle part. Nulle part, na ba conseil à boui. Asaye moko, la seule et l'unique. Congo Kinshasa, Congo Brazza, Angola Pointe-Noire. Abonnez-vous massivement. Yabino yewo. Mwana mboka. Bofula yake ne boso. En tout cas, naza ko senga na bandeko. Ba o nano, ba zuna ba vidéo na ngate pe bino ba obozo traîner na yango. Partagez vos égoïstés. Personne n'a bandé comme ce soit comment si j'ai mon kiri. Aïe ko sukula Jessica te. Aïe ko kata ba poil te. Aïe ko yunguli la papate. Aïe ko kanga ke jete. Lobela e coach Fizz na aza déjà na makoto. Yaka boki mamango. Tango aza ko kota na page. Lobela avo ke no vanda kendo o s'abonner ou activer cloche à notification. En tout cas lobela e ke oza les bienvenus. Apanjo ko ici c'est chez vous à Panabino. Tango collègue ça y maman monae, maman elle est toujours là les bras ouverts pour vous accueillir. Et Panabino awa. Butu lokola moi ya kolia na ya komelezanga kati okozwa toujours ya yo parce que aweza vila. Vraiment merci beaucoup na ba prière na ba prière na bino ba commentaire na bino o boza ko soutenir nga butu lokola moi financièrement aussi nazo continuer toujours que remercier bino na ba bozo kanisa ba na bitike boko baka toujours pour na ko penser le bango nga na to omela mai nga na to omela mai mai eza bien traité est-ce que ye azomela bango ero ba omela mai nini. En tout cas, tu penses à bango, au mérite qui m'a tam souci à l'ali, ali à quoi kierté. Moi, un héros na yo, année prochaine, coach Fizz na, nzamba sala qui t'a na moka Congo, et vous allez bien pour na banabitiki. Vraiment, merci beaucoup. On est ensemble, les katolobaka, à Pancho kwetu ici c'est chez vous, à Ndepanabiso. Alors, moi, namboka, aye li susuko so na bande kunae, kaka ndenge alobaka. Azalaka toujours en apona bino ngana bino côte à côte boye to kangama jusqu'à la gare. Voilà.
souci na ngai eza to longola na ba conscience na biso na ba emprisonnement basi ebele to a manipuler basi ebele to zo prêter mato biyoka lelo conseil lelo di cesse pourquoi lelo et coaching ya pourquoi lelo eza pona ba mama parce que moi je suis sagité de fait là taka pour soi nzoto le kwa mutu a opakola mafuta ya tela vous se comprendre peut ebele l'autre za manipuler spirituellement, moralement et physiquement. Nabi yoka yoka. Moi c'est maele. Ayoka ebela pratika amuki. Moi c'est maele. Azala sir na ye. Oko tourna na yo parce qu'on est des êtres humains. Mais il faut pas avoir confiance à 100% na mutu amuki. Oyo kaka yoko se confia ne ya zanzambe. Confie-toi à l'éternel, pas à être humain. Yoka yi. Mais taïla nzambe. Il y a balola histoire na vie à mutu. Condamnation est comme bénédiction et libération. Malédiction est comme bénédiction. Liwe est comme le biko. Yenda pesaka kimia. Ya bali saka. Babenga e komba lelo comme mahama pasa. Ozala chômeur comme directeur d'entreprise mobo. Ozomo mahambango. Yende na lubaka beza tanga na benga kae le dieu de l'univers. Adonai. Kombo sala nga ba chair de poule. Tant on a belé la kombo na za assurance sa vie. Na tala likolo. Alors non. Il est merveilleux cet homme-là. Alors c'est à lui. Il faut se confier. Tika ko preta ka mato ina yo na gauche droite. Bat ma comment ko manipule. Il y a des femmes qui n'arrivent pas à prendre bonne décision, une très bonne décision pour leur propre vie. Aoze la batuli ba lobele siko bolobini no siko bomoneli ma chérie ya nzambe no ako conduire pe nerete ebele ba mema bango na berere ka bon ilo to solo la basi ebele to tula en tout cas na nombre lo ya mokili so to tali basi to leki siko ebele na baza ko tula pe pona bozoba ebele na baza ko tula po ba manipuler psychologiquement ba manipuler moi c'est à comment na epenzako pondo matanga kutu batala ngata bien ba koma ko manipuler pose la décision faut tout na kingani na yo moko so tala état d'âme lelo to solo moi na nga moko ko ebisa nga coach face na yo kaka na église ba beta masolo to menga na bongoli mobali o nga na bandi na elelo coach face na kendo solo j'avais déjà cette idée ko beta li solo ko beta déjà conseil o toyo karaba pasteur na biso balobaka sera église fait bala mobalo kaka ebi loba oko bala paete ba papa na biso ba pasteur nazo contredire maloba na binote oui c'est bien mais tango boloba bongo nga pe mon na ba doute po biso tito ya leo na église to zali ba pae ti le pasteur a télé maté azala ki pae biso tout uta na poto to bongo ama siko tango biso na biso to ngito balana siko ba paye wana na wa osunga bango baho baza ko tika ba ibina nzambe te ba se convertir na mte nana osunga bango alors ndé commencer ko ebisanga coach fils na histoire na ngango libana na ngai boso ekufa na bota mwana moko tellement ki ba condition ya mode de vie za bien te na papa bana to ka mona imabe na détesta mi bale papa na mi vandisa moni ache comme poussa na kana mona moko na sambela makasi mais en écoutant nos pasteurs quand ils me disent toujours to bala na biso na zo kita kotala ba frère en église na so mona banza ba esco ebele coach fils na ebele lo ngana litayo bisa no dernièrement église lelo ebele bomba de bato mabe bandoki bazana moto akoyana kindoki na tiki na porte à côté pasteur osali lote pasteur azana ye wana mosali na nzambe azana te pona ko bana okelo lokota ka babisaka na bino bokota kana wona église wana te botika ka libana na porte de l'église bozanga na allez alléluia amen allez bandoki talebe ba papa ba koma ko kangela ka bino ba jeune ba lemba bozo nyokola ba pasteur solo ebele bino ba mama oyo bwana makambo mabebele pareil aussi na ba papa mabe baza l'église
bashekuliste bazana miyibi bazana bescroc o bakinaka koyoka bapriere bana basi ya bato aya beto batatami ndenge avanda na linyoko monene na se ya lokolo mais escroc mais ayo ngana otoyokaka baverset biblique o pasteur apesa biso azalaka wana azanga te mais mode de vie na ye c'est un aventurier mais aye na église vraiment mon frère siko basi ebele lelo base conduisant na derrière ya kokutana na bato ya bongo baza soki awa na page na ngate na TikTok na beta pasteur o bakanga kayo ya Canada aloba déjà makambo moko ya boinga na landa kala eza na YouTube bokota na page ne bokomona ngo alobi bomoni ba frère bazo na l'église beaucoup ils sont là ce sont des aventuriers ba pretaka mato ya koka ba prière ya bino basi pour bino basi soko za na problème moi si soko na problème akoma à l'église cet esprit qui était tellement qui ba chagrin leki agumole la na osambela mi ya ba frère wana ya bongo bazebili omone na costume et cravate poto elo opamba ke na libulu na doda luki veste ya kitoko akwanda ko repasser avant depuis 6 heures ako repasser mondelo ndinja leki akata na katikati pona nini azoke ko impressionner ba sœur omone peza abandi ki sérieux na ina mondelo a veste ti na kati ya boxer na poza ata na ba doute te ke hapaye nzoka paye kutu azali banda aomela bangi masanga aza kutu na bonzambe na kati na ye mais aussi na ka moto oyo akoya ko mema akoti na église siko o wana vandi wana un lion un poison retardé na kati na église bazabo siko basi ebele bakoya na makolo bato bongo ndeko mwasi alobi tango akene église pasteur aza ko insister tout le temps ba sœur bozala na bizaleli ya kobala na kabilo na bino bato boyebi nzambe oui on écoute ça mais nga na ko mettre en pratique. Si c'était mon cas na otia na pratique parce que nga na pasteur biso tout autant na mokili tozala ba païen to bongo ma leo to komi kotea to komi leo bato nzambe sikoyo kaka biso wana nde to kine kolokota ba brebis mususu batika ko traîner na bout po to mema bango na lumière ya nzambe siko tango biso na biso to bala no déjà to sito yebi lumière siko po bango ba kendi wapi po bango ba tika bango ba kota lifelo or na nzela na biso bango pe bakoya bakota lola na biso elongo côté wana ngana za contre côté na peza ndenge ka sera apesi témoignage ngana yebisi na bi ngape côté na za contre to contredire ba pasteur te me maloba wana et qui na apesi ça compatible ti na ndenge esengeli loba poto zo sunga ba misusu ti la sœur alobi aya akutani na mobali azalaka na frère mo na église frère wana ba makambu kane ba passer ba bokutana na mutatamite boina bwesera respecta po déjà auta ko sala divorce na papa mona naye avanda frère wana komi kaka frère mona et pasteur alobaka botambolela na kate mais frère ana koma ko kotambolela kaye et voilà ba koya na bango de kobote akoma ko mona makambo pasteur alobaka ezate ko frère ana za ko obéir mais frère ana abeta mbonda frère wana atinda adoration na église ayo ko mona ke ça sert à rien c'est que na ko bima na mutu libanda na ine une église pe abongwami na vandi naye effectivement lelo o ya vandi naye ana bébé à 8 mois mobalo abima na libanda amema une église lelo akomi mutu monene abongwami bomoi na échanger à travers le mode de vie ya kutaki na bande ko lelo nazo swana bino sérieusement kende ka mettre en pratique okomona ndeko mwasa iko témoigner or ngamo déjà nazaki na besoin na ya na luba makambo yo parce que bato ebele to tambo na kati na ignorance to contredire maloba ba pasteur na bisute mais côté na moi erreur monkeza il fait ba rectifier kango. Vous comprenez? Parce que biso na kati na église to ko sunga ba païenté. Biso na kati na bonzambe to ko sunga ba o batika libanda te. Parce que bango pe baza na besoin ya lumière, mais bazo mona te banani ba ko attirer bango. Siko soki biso na lumière na lumière to balani. Bango siko kuna to lobito ke to luka ténèbres. To lobito to ko ba sorcier, mais sorcier pe akoya ko convertir atiki mabeni ya ki sorcellerie à travers nzela nga na lumière ya bongwami. Vous comprenez? La sœur a lobby, mobile na yazaki assis à paquet cigarette la journée moko. A mis la bouteille à whisky na 2 jours. Tant que vous avez un garçon, mais c'est un garçon qui a aidé ma casse. A sunga ki na ba moment où musala crèche ya mwana oko kate.
mais après ça garçon a confiance a tchai kanza mele liboso tala na vie soko tali nzambe oka balobaka ke maudit c'est lui qui se confie à l'homme nzambe soko lekise liboso akokuta ni sana bato malamu ata soko ba bia melaka diamba mena nzela na yo ndi muza muto malamu muto na ya diamba ko kweya oka penza fumeur de chambre au changer akokoma penza quelque akomi muto moko responsable na société na communauté na biso pe na société moko boy abongwa mi pe akomo beta lisolo à travers moi sinanga natika ko mela diamba siko soki sere wana lelo abalaka frère moko na église lelo fumeur de chambre mobali na ye loto oloba alingaka koma lelo muto aza pe mobali ne lelo un homme respectueux mobali ye moko alobi mama wana mwasi na ngana ebisi yenda lobango bisika lokotanga na zali omela diamba nga mona bano teka bamboma mais mwana mwasi na mode de vie na kuta ina mwana na ye a confianga mwana na ya muke na kina utike na crèche tango no kotika mwana na crèche na omela diamba na ngati pona ebina na mwana akoya pesinga mwana na tongo tonga na ye na ndako ne na tongo na zui mwana na ke na tiki na crèche na zongi na ndako azo confianga clair ndako na ye en tout cas mère bete na mosete yango nga na lobi soko zo tambo na nzambe ata soki okuta ina mutu moko babi akataka bato mbeli mais yo ndenge oyebiki oza na nzambe nao likondi protège no eza nzambe nao moto wana na nzela nao aoboma bato te ozo comprendre mwana moko na Congo bautaka koenleve makambo likaki na réseaux sociaux boyoka makambo mwana na loba oyo baenlevaka ye na lemba kote ya Saint Augustin na église ya lemba wana azoyoka ndenge bazoboma bato voix na voix tellement que ye autaka na makambo soki abanokende na veille de prière ndenge ye atalelaki nzambe na ye mais baboma bato nyonso oyo baolongola bato barein na Congo mais mwana na nde yaki kotémoigner ye komi na tourne moto wana boma bato abotie na ngai mopanzi ozomona bandeko na contredire na nga ba pasteur te mais na eka kolobake quelque part maloba na ebetama bien te lelo oyo sere ona mobali na ye balobi mobali azalaki momeli whisky momeli paki ya cigarette na journée moko asilisi mais kokutana na fille alobi mère mobali siko azwi mo maloba bi mama nazali so na ye na ndako ya fille oyo epa ya mwasi na nga ntango na ye otala ye nakutake na pokwa avalala pe aza na ba aire na ye akoyebisanga 23h ekoki kende avant nalongwa na ndako nde nafi tosala priere biso misato na mwana tokoprier mare okomona mpenza nabwaki cigarette ye nde aderutanga via cigarette na masanga lelo natika cigarette na masanga ekatanaki na moment ya confinement grâce ya fille oyo lelo towana mwana bozomona na nzela na yo lelo obongoli moto totikaka mpe kolobaka makambo nzambe akopesanga mobali nzambe apesa moto mobali te yo ndo kokutana na mobali ndeko yo akutanaki na mobali soki azalaki moto ya koyokaka nde balobaka tobalana na biso na église mais lelo oyo ame oyo alokotaki yango na bu lelo ameme yango liboso na nzambe asukoli atransforme ye frère wana lelo akomi mpe moto na kati na église akomi koteya baninga na yo batekaka bambuma komela akomi bavie eza mabe nga na uti na bino elongo bochange boluka bozala stable longa na vandi bozo comprendre tango yozo bake nzambe nde apesaka mobali nzambe apesa mobali te yo ndo kokutana na mobali omemie liboso na nzambe olobi papa ngai na vi na nga na bai na ovanda nga moti ngonga na nga kobala ekoki papa kutanisa nga na moto malamu okokutana na mutu mama na nzela transport tala bolingo ezala partout na sina ebisa bino med fois nga na yaya moko tozali na TikTok ya Marie je te sali abonné na nga awa ye moko abeta lisolo na TikTok alongwa lelo Congo asali kondi ya famille balingana mobile na Facebook na tindi bino te po Facebook ezo boma pe bato mibale ebele bazo assassiner pe basi na nzela Facebook mais ezaka likambo ya chance ya moto okokuta na bolingo partout frère mususu a témoigné na église ya papa pasteur ya papa Charles Bameko mwasi na ile ya mama bani na ndako bakuta na avion sera na yenda tarda avion ezo ngende kole mais yende etikala ki faire kota avion ba ozela mais lelo ya koma mwasi na ya ndako et c'est ça bolingo eza partout maman oko croiser bolingo quelque part yeba nde ko solola kozala ka distraite te okumba makana bolingo kwa mbonge na kati ni bali tango kuta na moto objectif ni za réussite. Alors, rappelez nzambe na papa nga na lobaki défaite na vie na ngate na kokisa masoni te. Oyebi pas suivre na mutema na oyebi posa mutema na nga. Papa soki muto ndo tie na nzela na nga na memi liboso na.
Kende na la vie église, kende na la vie de prière, la qui sa mode de vie na yo, oza mutomela masangate, alors la qui sa, ce qui a mis la cigarette, okata embangote, tikaye, à travers mode de vie na yo, oko transformer, parce que yo zana bon nzambe. Alors lumière na ténèbres simbate, soit tu as kende, soit tu as vanda, frère oyo, a vanda qui parce que la fille elle était en Dieu. Lelo oyo ebenga mika mususu pe babalane. Siko soki akende ko bala kan église ndenge ba pasteur biso balobaka ke tolinga na biso ba chrétien. Lelo oyo païen comme chrétien ti. Chrétien a ramassé païen a soukoli liboso nzambe o ser liza embaka. Hein? Nzambe a soukolaka a bongisi a pesi epe valeur a benga mi pe akomi mwana nzambe. Bah c'est belé le comme dans ma condition. Tobo ite oui, moi si faut à la street ferme oui banini olingi. Parce que tant que tu as décision en vie, ma chérie soko sakani au baby. Oui, c'est bien, moi ça la ferme. Mais pardon ferme en gros, bon nzambe pesa. Cause la ka ferme parce que tu as la licence parce que baso batanga belé, beaucoup ma rappelle bo exagéraka. Bah j'ai oui manga ba français minene bo tula kana ngo 50 betelo menopause écoute yo okomo gogola ka bana balé ki kanda yo botité biso to tinda to bano ba français milaye oso comprendre tant nous a ferme strict yebani no lingi soit on va na vie ya célibat mais tant on va na vie ya célibat koko taper na vie koboté oso comprendre ce que le nous a ferme oyebi eloko yo lingi alors luka eloko malunga. Kokalisa teka soko ebi français belo za ferme oza exigeante o ke kuta na directeur la société moko bon non o kuta la pena mutu moko simple lobi na ye ezaka nzambe ko chola mutu le lote po lobi na ye nzambe ayebaka yote ngana oto ebi ete yebaka ndenge na ko aborder sujet na mutu yondo ko kotala ka biloko lingeli mais ça a toujours un esprit de discernement le monde ya lelo bakbasa son esprit de discernement te bato ebele ba osambela mbebo ngana na webisa bino mode de vie nanga depuis ngana eba nzambe nga papa nanga sauver ba ame bato mais ngana eko comprendre nzambe bien na moment confinement au moment où j'ai ramassé cette maladie 2 fois dans ma vie je voyais la porte ya kokota lilita yango na kei covid yana ko suisa ba nzoto wana penza wana osekurti au secours ne tike ka nzambe au mona médecin mutozana ye na ndaku a sauver oti mais comment ta ya kanza c'est au moment là qui ko rencontrer papa Charles Bameko à travers ma prière na o papa nanga banda côté ya ce qu'on a si transformé na comme la science je sais de quoi je vis dans ma vie on se comprend ce qu'on basse belé bazo comprendre vite. Akokuta na mobali ya bien to mobala na zane ka simple te pardon osambela rapio osambela te pardon ele ka nga na ozi nzamba pesa nga mobali no mama okotula 50 60 menopause écoute yo wana nzamba pesa mobali te nzamba ko kene ko lukilo mobali ta yo to na porte no fungola porte nasi voilà mobali wana nga nzamba na ke jamais yo ndeka kana koleka na nzela wana mama sambela na katina. Dès le lever du jour, t'aimerais na yelongo. Papa, j'abandonne ma journée dans ma bokono. J'abandonne la journée de mes enfants dans ma bokono. Zambe na tiki ma projet dans ma bokono. Papa, na ko vendre na tena rapela ka o yebi pas se vendre na moté mananga, o yebi posa moté mananga. Alors na o bénir yo na peso merci parce que tani selinga tongo o mingi ba moni angote, mais yo yebi pas se vendre na moté mananga. Papa na tiki nyoso na mabokono. Zambe bato mabiba za musika nanga. Tani sanga na bato malamu aussi mi dira noki so qui peut obotite simba nzela kende aussi obeleli présence na o kotisi makona kati ya transport sanctifié omoni mwana na nzambe asambelaka na tout moment o koti esika boye neutraliser puissance ya Saint-Esprit na esika wana moto na ye kita azwa contrôle ya lié wana na koti na biso Seigneur omoni chauffeur na papa aza instrument pamba yonde kumbanga tina destination nzamba okuta misoka na bato malamu ndenge omonika ndenge oso pesa ke sije na yo kaka na kotambola wana o croiser mutu balobi to croiser milliardaire ata mutu simple apusani oyebi lobi na ete nzambe atindeli yo ta mususu na ye nzambe atie na nzela na yo
mais nzambe akoya kopesa mobali boye te ye oyo te atiaka bato na banzela bato. Ne croyez pas na église nde okuta moto aza saint to sainte, jamais. Bon négligeaka bato te bozo perdre batemps basi belé bokomi balele parce que temps eleki oyo banaki kozela nzambe asala ozo sambela mbebo ya motema te ebele basambela ya mbebo olingi nzambe asala elolobi yo mona yango tshoko kopakola elolobi otela nzambe akamanda bino nzambe akamanda biso ta sambela nzambe na bosolo pe kovanda to tungisaka yo solo bele ayoki ayoka une fois kovanda na to rapela kai à chaque prière papa mobali mobali ko oya osukola Jessica bien te mobali ko yo be olamba te mobali ko ya olumbaka solo mobali ko ya poli mais yo l'église aussi ça va prière ko le nzambe pe son mobali et regardez-moi ces genre de femmes comme ça hein ndeko na biso yo bisolo yera mobali ne bavani mobali azaki momeli bangi na oloba ko vérité pour maman monde babina loba mais à travers mon devin na ye asa fille moko net amona déjà libana ngali boso ekufi na ebini nyonga na lingi alors mobali ayeko kute bongo mobali azaki ayeko tala fille mais 20h30 soki koki ava fille alala allez les quatre sambela na biso avoke ndepana nzambe to peso merci papa na nebo bateli ngai obateli mwana na ngai mutu akende kozwela nga mwana ozaki na bango elongo na zone na kuti mwana sa ensofu opesi nzambe merci ekota ye na cerveau ti amutu ti ezokota ye amwe ki azalaka ndoki soki azaka mutu nzambe akila na oka penza nzambe akela biso na elili seke biso toza ba créateur nzambe nda créa biso aoyoka lelo ameli bangi lobi ameli whisky lobi kuna ebo nda kongo na yaka ezaka prière na prière c'est comme mode de vie on a emmené yango na fille eza compatible te wana siko Saint-Esprit akomoluka kokota na kati na à travers ma prière na miragere kokomo koya pia bi mama cigarette na détesta eza neloko na boya na moki na bomoi na ngai surtout kwa cigarette na komo komona ke na banda ombela de milinga poison Dieu merci tant que non ça teste ba poumon na ngai bien oya témoignage ti siko soki alandaki bescro ya ba frère o batonda na église kuna ba betela la biso ba enfilage ya mololo yiki mama wana tango akala wana ona kere nzambe abambo na fingi na ba frère te mais bescro nde batonda lelo na église luka mobali na oli banda mema eli boswa ya nzambe ozo comprendre na nzela na yo ame moko eza déjà sauvé pardon mes amours na nzela na yo ame moko eza déjà sauvé o sauvé ame wana likolo kuna feti mobali na azali komela bangi mobali na banda komela basanga na nzela na yo tout éthique esili tamba zo lokumu siko basi oyo bovanda distraction si distraction nazo zela nzamba apesa nga mobali ma chérie okotulula wana yo ndo kobima na nzela kokendo zwa ta mona non école papa moko pe bo divorça mais eza tour na ya kokendo zwa ka bana azongisi pa mama na bango amona ko à chaque fois mais soki aborder au sujet a poussa le beno bosola mais mama solo na mutu ye wana fiti papa bana na osusu ye wana mais yo papa osambela ka baloka bino yo moko na yo ebi ko décortiquer prière tabino bo sakana na ba prière ngana bano mona papa biso tanga aobenga na ba démon na nzota ba to démon oganga démon olobela aoloba ta yo ebi osambela tango bobo exige ka baninga bino ba osambela yo ebi osambela bozala doser basi to koma très exigeante osambela kawabi yo moko na kuna so pasteur alobi sere na sera sala ba prière tane bo puta na kwa fufuna pundu bazo ebisa bino poser question yo zo ila biso bandoto poser question ozo ila biso makambo siko tande bo puta na kana maka siko tamba ko biso ke sala prière o kokati mais bino watali boso ya ko bana ko exiger ka mibali libanda ba mama na ngabo luka bo changer basi ebele bozo tula makambo mabele kibino yo moko zo ngo imposer mobala na ko sambela yo moko mo divino mona ngweza abi hypocrite à haut niveau l'église ola que ça fasse mususu
bino bosakana na nzambe yango nde nzambe afrapaka bino. Mobali azoyela yo mais ozo négliger zoye transformé kende ne liboso nzambe loba papa je te ramène cet homme là si réellement Seigneur tu l'as mis sur mon chemin là qui ça changer mon devis naïe parce qu'il n'est pas digne devant toi mais naïe lolenginga na yaka naïe pi naïe nzambe yo kaka nzambe yebi oza honnête nzambe yebi ke okelo kwa bien nzambe yebi ke ozana mwana na otona bana na yo akoninga atia muto mabe na nzela na ote mais ko imposer mutu te pour l'église no bo imposer raté en aventure moi ko ya ko beta mbonda a draguer yo obika ka frère église mo devine na ye pasteur a ebate pour ebele wana pasteur a vérifier ka binote pasteur a osaka musana ko lesa ba brebi na ye mais bino moko ba conscience na bino boye bakaki bo ba tuma be makasi ko le kamemo ba ali banda. Siko basi ebele to mi kosa lelo na makamwana. Na ozela nzambe serwa lobi nga nazalaki intercesseuse. Na koti sa vie na nga après divorce na nga na koti sa vie na vie de prière. Mais na tala ki monde de vie église. Lelo na bimana mobali libanda na koti sa l'église. Lo le sepelaki. Mama Teya. Mobali ye moko awi coach Teya. Exemple nga mona zali momeli bangi Teya. Mais nanzela na mwasio nga na bongwa mi na bwaka diamba na bwaka cigarette na tika whisky na mela na komo mela fanta na komo mela jus nanzela na ye parce que na kuta ke na sincérité moko pardon na kuta ke na mode de vie moko a prier kana mwana na ye chaque poko soka uti musala alors essayer ki fina bongwa ma ba papa na nga na contredire binote ba pasteur côté wana bo changer moi un peu amaloba parce que ba ser belé ba otula en espérant que Dieu nzambe va robeta na porte banda kuna bango. Or c'est faux. Bon be bango bazala na confiance na bango. Bazala basi ya mabonde liaye banini alingi. Beta gauche droite iti. Tout droit l'objectif. Mais confie-toi à l'Éternel. Tu seras vainqueur. Côté on a beau changer un peu ba matéa. Ba sere belé ba obunga nzela. Ba sere belé ba raconter ba ventiler ba côté l'église. Ba moni ki ba timbeli kope comme ce qu'on est l'église. Pour ba momi belé ba divorcer ba kimeli na vie église. Sko biso pe ba ya tola te la ba costume bina repasser mon delo tellement à mon apesa que Saint-Esprit avant na kati na nzoka démon. Bana basi to fungo la sagesse. Ya libanda ya bomoto na ya kati ya spiritualité. Oye banino lingi na vie. Kozala trop exigeante te ma chérie. Basi ebele be exigeant bali na vie ba tula. Ba koma ba ya quartier ba ikie ba yembela bango ba nzemo. Français belé ba madame je les connais. Est-ce que bon de ba loba. Madame qui connaît tout moi ça zo tanga lettre na kati enveloppe ça qui fungwama. Tango ba tula ke ko mama be. Mais elle est exigeante na makambo yo lingi. Makambo ko memelo bonheur lobi. Dès que makambo lobi ko memelo galère, to souffrance la vie. Ozo imposer mobile mode de vie, yo mo mitali na ndengoza. To bito ke no luka jigolo mo nga kuto kombo wana, eza jigolo na ba les hommes ava. Ma chérie kangela nga ekoti nga ete na libulu kanga porte. Atika kuna. Ye place neza na mokilité. Mais muto malamu mususu akoya na pembeni na yo, mais amela bière. Amela cigarette. Mais kene malembe ma chérie. Yo moko ebi place au utati. Yo utawapi. Tamzo zalanga na boulevard. Mais lolo koma maman pasteur. Lelo tamzo sou matio pe na maman pasteur. Lelo koma secrétaire na kati na église. Yepe auti na monde wana. Alors kene malembe obendai. Oso comprendre. Muke na zalaki na ngopo na bandeko na ngana poko na lelo bana basi ebele to doser. Tokumba vi na ndenge ya loyenge basi ebele to komotula. Ti ba 2026-25. Mibali bolengela ba 3e bureau ba 5e bureau ekoma. Po mibali ba mikie ebele pe ba koti na bango na monde ya sima. Siko monde ana siko ebendi su ba mibali ebele ba diminuer. Siko moi si soko za na sagesse ya bomoto te na ndenge ya libanda na ndenge ya kati ya kotala. Pourtant aux autres gosses likambo kotuna kingandi te copine te na nete lelera nzambe. Seigneur, j'ai croisé cet homme sur mon chemin. Il est qui, Seigneur? Révèle-moi.
son identité. Naningi na aborder sujet na nangi na sula na yoka e papa. Yoka ne okola kisangai. Nzamba la kisanga na ba songe. Nzamba yaka na ba façon ebele. Alors tant que on raconter déjà mutu bongo, banda o contrôler ka bandoto na. Parce que nzamba la kisanga. Soka mutu malamu omona. Soka mutu mabe nzamba ola kisao. Soko za mutu sambela kumba e na nzela l'église. Kumba e na vie de prière. Et voilà. Kumba e na vie de prière. Oromona ki mobala obongwama. Teki kovanda te wana bana koloba ke yo sambelaka ne o sambelaka te nga moyena lingo ezate okotula ma chérie okotula mwana mama on a linga kaka frère église escroc ala te no cravate na veste alobi ki ase frère église mais okobima na paye libanda okotine l'église o transformer a bongwami akombi mosala nzambe ya solo ya bien voilà. Pour ngaba papa na biso ba pasteur oza kote biso du banzambe ya solo bo changer moi un peu ma ba se rebelle ba otula parce que le dictateur koti makasi na makambo wana. Vraiment merci beaucoup mes amours na ngabino ya trop. Congo Kinshasa, Congo Brazza, Angola, Pointe-Noire, ya bino coach face na ye oyo. La seule et l'unique la marraine de tous. Moi soyez ko sauver à ma bande konaye. Kolongo ba conscience na biso na emprisonnement ko zonga na ndira ya solo. Nzambe abate la biso. Azana biso butu lokola moi a veiller sur ma projet à fina biso a battre la bombe na biso. Abonnez-vous massivement à Panjoko ici c'est chez vous à Ndepanabino la seule et l'unique la marraine de tous maman Banabiti Keyo. Abonnez-vous massivement. Merci beaucoup. Bisous et à la prochaine. Bye.